Mabe mpo badénigrer yo, surtout bamboka tokutani awa. Ngai nandimaki te na poto nakuta kisongere, mais namoni basongere baza na poto ya minene koleka te Afrique. Nga kanisaki kotonga makasi eza na Afrique likolo ya nzala na badifficulté nde ekomisa biso bilobaloba. Awa na poto, mboka kitoko, oleka be malili, climat kitoko, ezotya motu kimia, okota na bandako tout bien, kotambola banda 2 jours onyataka mabele te. Nakanisi koto toza na kolala bien, makambo tout, condition eza bien, transport tout, tokuta bato baza na bien, mais nakuti nde kisongere na motema mabe plus pire que RDC. Mabe mpo badénigrer yo, surtout bamboka tokutani awa. Ngai nandimaki te na poto nakuta kisongere, mais namoni basongere baza na poto ya minene koleka te Afrique. Nga kanisaki kotonga makasi eza na Afrique likolo ya nzala na badifficulté nde ekomisa biso bilobaloba. Awa na poto, mboka kitoko, oleka be malili, climat kitoko, ezotya motu kimia, okota na bandako tout bien, kotambola banda 2 jours onyataka mabele te. Nakanisi koto toza na kolala bien, makambo tout, condition eza bien, transport tout, tokuta bato baza na bien, mais nakuti nde kisongere na motema mabe plus pire que RDC. Mabe mpo badénigrer yo, surtout bamboka tokutani awa. Ngai nandimaki te na poto nakuta kisongere, mais namoni basongere baza na poto ya minene koleka te Afrique. Nga kanisaki kotonga makasi eza na Afrique likolo ya nzala na badifficulté nde ekomisa biso bilobaloba. Awa na poto, mboka kitoko, oleka be malili, climat kitoko, ezotya motu kimia, okota na bandako tout bien, kotambola banda 2 jours onyataka mabele te. Nakanisi koto toza na kolala bien, makambo tout, condition eza bien, transport tout, tokuta bato baza na bien, mais nakuti nde kisongere na motema mabe plus pire que RDC. Mabe mpo badénigrer yo, surtout bamboka tokutani awa. Ngai nandimaki te na poto nakuta kisongere, mais namoni basongere baza na poto ya minene koleka te Afrique. Nga kanisaki kotonga makasi eza na Afrique likolo ya nzala na badifficulté nde ekomisa biso bilobaloba. Awa na poto, mboka kitoko, oleka be malili, climat kitoko, ezotya motu kimia, okota na bandako tout bien, kotambola banda 2 jours onyataka mabele te. Nakanisi koto toza na kolala bien, makambo tout, condition eza bien, transport tout, tokuta bato baza na bien, mais nakuti nde kisongere na motema mabe plus pire que RDC. Mabe mpo badénigrer yo, surtout bamboka tokutani awa. Ngai nandimaki te na poto nakuta kisongere, mais namoni basongere baza na poto ya minene koleka te Afrique. Nga kanisaki kotonga makasi eza na Afrique likolo ya nzala na badifficulté nde ekomisa biso bilobaloba. Awa na poto, mboka kitoko, oleka be malili, climat kitoko, ezotya motu kimia, okota na bandako tout bien, kotambola banda 2 jours onyataka mabele te. Nakanisi koto toza na kolala bien, makambo tout, condition eza bien, transport tout, tokuta bato baza na bien, mais nakuti nde kisongere na motema mabe plus pire que RDC. Mabe mpo badénigrer yo, surtout bamboka tokutani awa. Ngai nandimaki te na poto nakuta kisongere, mais namoni basongere baza na poto ya minene koleka te Afrique. Nga kanisaki kotonga makasi eza na Afrique likolo ya nzala na badifficulté nde ekomisa biso bilobaloba. Awa na poto, mboka kitoko, oleka be malili, climat kitoko, ezotya motu kimia, okota na bandako tout bien, kotambola banda 2 jours onyataka mabele te. Nakanisi koto toza na kolala bien, makambo tout, condition eza bien, transport tout, tokuta bato baza na bien, mais nakuti nde kisongere na motema mabe plus pire que RDC. Mabe mpo badénigrer yo, surtout bamboka tokutani awa. Ngai nandimaki te na poto nakuta kisongere, mais namoni basongere baza na poto ya minene koleka te Afrique. Nga kanisaki kotonga makasi eza na Afrique likolo ya nzala na badifficulté nde ekomisa biso bilobaloba. Awa na poto, mboka kitoko, oleka be malili, climat kitoko, ezotya motu kimia, okota na bandako tout bien, kotambola banda 2 jours onyataka mabele te. Nakanisi koto toza na kolala bien, makambo tout, condition eza bien, transport tout, tokuta bato baza na bien, mais nakuti nde kisongere na motema mabe plus pire que RDC. Mabe mpo badénigrer yo, surtout bamboka tokutani awa. Ngai nandimaki te na poto nakuta kisongere, mais namoni basongere baza na poto ya minene koleka te Afrique. Nga kanisaki kotonga makasi eza na Afrique likolo ya nzala na badifficulté nde ekomisa biso bilobaloba. Awa na poto, mboka kitoko, oleka be malili, climat kitoko, ezotya motu kimia, okota na bandako tout bien, kotambola banda 2 jours onyataka mabele te. Nakanisi koto toza na kolala bien, makambo tout, condition eza bien, transport tout, tokuta bato baza na bien, mais nakuti nde kisongere na motema mabe plus pire que RDC. Mabe mpo badénigrer yo, surtout bamboka tokutani awa. Ngai nandimaki te na poto nakuta kisongere, mais namoni basongere baza na poto ya minene koleka te Afrique. Nga kanisaki kotonga makasi eza na Afrique likolo ya nzala na badifficulté nde ekomisa biso bilobaloba. Awa na poto, mboka kitoko, oleka be malili, climat kitoko, ezotya motu kimia, okota na bandako tout bien, kotambola banda 2 jours onyataka mabele te. Nakanisi koto toza na kolala bien, makambo tout, condition eza bien, transport tout, tokuta bato baza na bien, mais nakuti nde kisongere na motema mabe plus pire que RDC. Mabe mpo badénigrer yo, surtout bamboka tokutani awa. Ngai nandimaki te na poto nakuta kisongere, mais namoni basongere baza na poto ya minene koleka te Afrique. Nga kanisaki kotonga makasi eza na Afrique likolo ya nzala na badifficulté nde ekomisa biso bilobaloba. Awa na poto, mboka kitoko, oleka be malili, climat kitoko, ezotya motu kimia, okota na bandako tout bien, kotambola banda 2 jours onyataka mabele te. Nakanisi koto toza na kolala bien, makambo tout, condition eza bien, transport tout, tokuta bato baza na bien, mais nakuti nde kisongere na motema mabe plus pire que RDC. Mabe mpo badénigrer yo, surtout bamboka tokutani awa. Ngai nandimaki te na poto nakuta kisongere, mais namoni basongere baza na poto ya minene koleka te Afrique. Nga kanisaki kotonga makasi eza na Afrique likolo ya nzala na badifficulté nde ekomisa biso bilobaloba. Awa na poto, mboka kitoko, oleka be malili, climat kitoko, ezotya motu kimia, okota na bandako tout bien, kotambola banda 2 jours onyataka mabele te. Nakanisi koto toza na kolala bien, makambo tout, condition eza bien, transport tout, tokuta bato baza na bien, mais nakuti nde kisongere na motema mabe plus pire que RDC.